Ouais, tombé du ciel, tombé du ciel. Akwea, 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 tombé du ciel. Caméra na nsima mbala Président. Tombé du ciel, toujours fort. Tombé du ciel, akwea déjà. La présidente que nous allons honorer aujourd'hui de Fally Ipupa, donc la présidente du fan club de Fally Ipupa, Mimi Tshikeva, ata boya na ye Élysée. Maman. Donc, Bonjour, bonsoir, bonsoir. ouais, voilà quoi. Donc, vous voyez avec. Bisous là, sans montre. En tout cas. Viens Antoine, bisous, bisous. Donc, à la restauration était aussi. Voilà, ACK. Parti Tchétché, nous sommes là. là, Pachi Tchétché, Véro Mangounos. Donc, voilà. Sans oublier la condoléance et bisous, bisous, bisous. Donc, voilà, il y a. Ouais, ouais, donc toza awa bafanatique ya monde entier, toza awa na Mimi Tshikeva, la représentant numéro 1 ya bafan club nyonso ya Fally Ipupa. Mati, Mimi Tshikeva, bonsoir. Bonsoir tata, boni bino. Ouais, ça va calme ça, mais yo ozoyokana te mambo ozoyinda kuna babi la guerre est déclenchée entre Fally Ipupa, Héritier Watanabe na Lebolo Abe. Eza na ndeni yo présidente ya bafanatike nyonso odéclenche su guerre nini? Fally azala na guerre na moto te. Eh, bazwi ya pe. Azala na guerre na moto te. Guerre mpe eza te. Guerre ya nini na? Guerre yango eza ya nini? Guerre eza te. Guerre nini? Mais nayoki ke na kini wana eza ya koyinda. Ni ya nini? Balobi ke bino bongo dérange Héritier Watanabe abeti concert na ye na stade de Martyr, mais bino bongo dérange bongo olobaki abeti bien te, bato batondi te. Bango bango moko balobaki ke stade babeta yango mpo esala plein. Balobaki yango nani? Bango moko nga te. Banani balobaki? Bango moko kuna nayebi nanga te. Balobaka stade fo beta yango fo esala plein na logique. Tolo na logique tokei gauche na droite te. Fo sala plein, tomona bavie na biso bantsone babeta ba plein a carton, donc a cartonna fort. Tomona bavie na biso ba JB babeta ba plein te. Bango moko babeta ba plein. Fally aya abeteli bango plein susu. Mais balobi ke Héritier moko Watanabe na Fally po baza age moko te na nombre ya bato wana. Vincent abeta Martyr wana album moko okomoluka baproblème ebele lokwani. Vincent asala album moko abeta plein na Martyr. Bolingi baplein ngo eza ndeni? Te, mais balobi okomoluka baraison de ya album te te te. Bébé Rico kutu achanda soki bébé chanda wana mwana moke kutu bébé na bango nyonso ya asinya ata stade mpona bango oluka baraison. Eza ke soki osali mpiaka, ndima mpiaka, osali mpiaka, ondimi mpiaka. Yozo abeta na ndenge na ye, eza te koluka basoutien par-ci par-là te. Fally abeta concert ne aluka soutien motu te, azala mpe na besoin soutien motu te. Soki osali mpiaka, ondimi ke osali mpiaka. Eza makambo azobandela ye pare nde nayoki ti abanda bafo Nzambe osunga ye. Ekomi susu oFally alia tata, Fally alia mama. Fally soki alie tata, yo mpe lia tata, yo mpe lia mama, comme so osala succès oFally azosala esili ti. Mais kobosana te, Mimi Tshikeva, ntango Héritier, ntango Fally mpo bazobeta concert na ye ya stade Martyr, Héritier asutenaki bino, mais na tour na bino Biso tozala besoin soutien, ozoka teke biso tozala besoin soutien motu te. Eh, yeah, biso tozala besoin soutien motu te. Stade vieux na ye abeta stade na asoutenaka ye motu te, ye moko te. JB Mpiana abeta stade ne ye moko, moto asoutenir ye te. Bon, pourquoi tosoutenir koma kosoutenir mutu? Moto abeta stade na ye na ndenge na ye de. Botika Fally tranquille, avanda na ndenge nisi. Donc Bobeta ba stade na bino te. Bino na Héritier Toza mpe na problème moko te, toza biso na problème moko te na ye. Bato ndembo bazoka bakomisa problème, problème eza te, problème eza kutu ai problème kutu ekozala te bana nde. Eh, trop mosika, totika bango trop loin. Est-ce kanda wana eza kaka po Koffi Olomide asoutenaki Héritier Watanabe, yango bino bozolanda? Koffi kutu tata 70 asali rap, ekanda nini toyokende ye moko kutu ezosimba nango te. Akomi rappeur na 70 ans, esimba te, azwi. Pardon, ata asaleli moto kasi lokola bakabolaki 4 star basoutenir ye, tous les 4 star tomona koto JB, koto oyo ya Fally, koto oyo ya nini, batondisa ngo mbala moko. Mutu abunda na guerre na ye, botika o vie asali boye, vie nanga asali boye te. Mutu abunda bitumba na ye, c'est tout. Ah oui. Mimi Tshikeva, eza ya koyinda na bana Lubumbashi ntango bayokaki ke ozala awa na ACK, tokokutana, tokosolola. Namoni bafanatike ya Fally Ipupa, donc les Warriors de Lubumbashi, Osé Ipupa, El Campo. Warrior nyonso tu babizu na bino, nalingaka bino mingi. Toyaka président Golf Kizola, bakopi na baza Vero Mango ina passé Tchétché. Donc malgré na naza éprouvé nde naza boye. Vraiment, mes condoléances. Merci. Mais nalingaka bino trop, bino nga moko kutu mwana ventone boyebi ti bino mpo bango nyonso bazala te na 4 mètre katakata yebi bazala te, nazala nga moko, ocomprendre? Donc mwana ventone ye naleli nazala ventone, bazala te. En tout cas, donc owela wele yango natika bango baréunir, mais ye moko ayebi ke wana mpena de base. Bon, bambote opese wana, mais Élysée Bokota abi yo ozokipe lisusu te po ani mama ti etiamunga nzela yango natia ye na mopanzi. Élysée Bokota, toza awa wa mais petit na na grande sœur na yo, donc Tshikeva Odile Manzaka na Guinée. Mama Mimi Tshikeva Odile Manzaka na Guinée, olobi ne mpo na yo? Bango nyonso bambote ya trop. Bokota skin, mbote ya trop. Bapeti nanga, babruno, bajoli dogwe, bino nyonso bambote te. Bafefe gogo babesanga nde balondo, bino nyonso babizu ya trop, nalinga bino mingi. Badiata nana boduga, bino tututu kokodila so bato, tous les warriors napesi bino babizu. Kerla Ipupet Feza RDC Lorette Professor, bino tu babizu ya trop. Dark la japonaise na mangaya, bino nyonso tu nalingaka bino trop, bawarrior. Mes condoléances à Loïc, hein? Donc, babizu ya trop. Naza éprouvé po papa ya bino akufeli. Naleli. Allez, bisous, bisous à Vieux Rantone, le cœur de Mampata. Bisous ya trop, maître Ninja, Sikatenda. Mbote ya trop. Toza na katakata, yo mto tika, toza a déjà na katakata donc. Maître, maître moi le ba français boy, bele bele. Mutu na kati kati. Mutu na long long date. Vraiment. Bisous ya trop. En tout cas, maman. Nalingi bino mingi, batawera, bato na nga, batawera. Ok. Bato na nga, mais bokosalaka te ke petit Yo, malemi. aza petit na nga mango napesi mama na bino nyonso bovandi awa. Naoprofite mpe na souhaite copine na nga joyeux anniversaire. Avero Mangoi. Eza donc joyeux anniversaire mango, anniversaire na yo namoni obengisi bato ebele bale. Tokoyindisa somo. Nga botama le 31 décembre. Bapisheri biso tokoyindisa lobi somo, bacucu lwambo banani osese. En tout cas, mango yoko anniversaire na oyo lelo, bato nyonso basouhaite oyo. Namoni obengisi bato ebele baya kolia awawa na compte kaka ya anniversaire na yo. Moni anniversaire ya mwana mwasi, batunaka ata kokisi age nini, batala kaka bote na ye. Oyo mama na bino nyonso avandi awa, yo bino nyonso, merci. Nasepeli. Talanga, na botama le 31 décembre. Tobandi na mpo eza nano avant goût, tobandi nano avant goût. Toke fête dimanche, toza bongo na 181 couturier na Noisy le Sec, côté musique ebetaka. Mais nga nde naza bona na esengo makasi mpo Héritier modele abeti kitoko. Mama ye Nzambe, mpo yoka miziki elengi, oyoki miziki ya miziki, mutu to azalaki wana asepeli. Mama, nga na mama na Héritier, nga naza mama ya bato nyonso, ya mama présidente afali ngai. Fally aza noko na ngai, bokila lokondo. Voilà, ngai naza mama Héritier, mama ya frère, mama bamisie nyonso. Mais ye aza ya misie kaka moko, donc bamisie nyonso ye azala na bango te, ngai azala na bango, ocomprendre? Donc aza mama bato nyonso. Mai naopesa félicitation a Watanabe yaya, deux albums, mwana mokie asigne stade wana. E bravo papa, umela umela. Tala kaka yo, l'homme du moment, ntango boya yo asala mokili na ye, mpo oyo osali na baage ya bato nyonso basala te, ocomprendre? Donc biso tosepeli, deux albums vraiment, tobeti baboya bamata bakita, histoire ekomami Wata na stade de Martyr. Voilà oyo tolingai tosepela. Donc nga nasepeli mimi soki bakolanda ye te, pire moto Héritier ndoki. Mwa ndenge aza boye nde tofandi awa mpe toyesola masolo wana te, nde tozala toyosala. Merci ya Nsone, ya na biso, ya Noel Yamba. Chacun portera sa propre charge. Tomemi charge na biso ya tobeti tobeti martyr. Tomemi charge. Na position ya ba orchestre. Eh voilà, yoke balobi eh. Akende pa Fally mabe, ake pa Bensole. Naza mais nga naza congolais. Ake pa Fabregas mabe. Ya ya naza mama ba congolais nyonso. Faut naza ba musicien nyonso, yo ozala nde kote moko. Kote nde nalongola ko camarade na nga. Mais nga naza moto awera, moto ya JB. Po mikolo pa chéri pa beti makasi. Eh ya ya. Bonga nalinga kaka nzembo ya 50 omoni omoni nzembo ya 50 wana biso bato ba cinquantaine tolingi yango biso bato wana mbula wana tozokata 50 na sali na mokili ah te jibe wana inspiration nini yo boyo oyebaki te Mère Passy, donc bana Wenge, Mère Passy, donc représentante valable na biso biso la. Na Gérard ACK. Mère Passy aza wana. Na Gérard oyo ACK. Eh, wana bidi lokola golf biso la zate. Donc Gérard oyo aza. Donc nde balobi Mère Passy ye. Kaka tombe du ciel sikoyo. La représentante valable. Ya mikolo lokola kizola zate oyo Nga na nsima ya mwa vacances nakenda vacances awa deux fois te makusala ndenge ezala deux fois makusala baplani bwana ngo lelo voilà soso buka soso voilà boke chanson capitaine boke makayabu brochette kaba yo mosi osalaka nde baloko nde yo mosala yango nyonso wana lifumu mwasi wana ko papa bakolia biso na droit d'auteur pardon kata son papa bakolia biso na droit d'auteur aolandela biso saka miti mbala moko sino waya kitoko me basi sikoyo ndenge ezala na damas yango ntango yolamba yango boye yo moko na damas oyo soki ndenge oyo danse po biso tozana ntina tosala basho ebele te tolinga tolia okombo ata tokolia me nini oyo ebiki so nalambi boye nde bato bayebi bakodame nini yango eza danse ote biso na mbara de choix tolia nini yo kolia so tolia moto na moto akolia plan na ndenge na ye parce que le président golf kizola alobi facture tala omoni eza kola chaque chèque en blanc donc ozolia mpenza na ndenge moko osala. Ouais, maman Patricia. Ouais, président Golf Kizola, bazoka. Kitoko président, omoni ke omoni ke oza te mais tosali tout toya honore kaka maison yango toye na maison mbala moko parce que base nde yango oyo quoi. To nakoya kozonga te nakoya kozonga te sanke naleka na ACK ya wili pese balobi na Alex Ntima makambo nini yango oyo oh tia motuka kuna batielo bacarburé ebele kende na station batiela o plein yaka o yango na ye mbango ya wili mais président boza mingi te ya makambo yango bato bazwa relève baza te oforme bato te na Paris oyo ozoboma Paris président. Non, on est là. Kitoko merci epesa mama Eugénie Nzengele bambote ebele place boza koa président Golf Kizola naza na Hero Papi Ndinga et puis Moule Moule soda ya poto donc banda Verno toye sikoyo na esika en plein Paris quoi. Maître Marshal biso mbote maître katakata zwa ye. Olobi Ouais, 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 ouais. Y a pas de souci kitoko. Tosala Nasepeli. Donc voilà. Elekena gaya. C'est Ige Mfumu, donc grand complet. Hein. Moleka de Paris. Ouais. Moi, d'ailleurs, hein. Hero Papi Ndinga. Danger akoya koya. Ozongi so na aseka. Danger eza kaka bongo makambo nde ezalaka awa. Yoka bato tu rencontre ezalaka kaka na seka parce que makambo etonda nde awa nde.